Ganga bango. Mibi. Wewe bako iba mbongo wa peplo kongole. Au mbongo ni. Olebo iba mbongo. Mbongo iba biso ba inite. Inite na biso moni pass. Inite moni pass surtout yangai. Nazaka na che desa. Muyibi arama zui. Na che. Arama. Eza nini. Eza nini ko? Eza nini. Ah. Boni boye ko? Bole kisi. Inite na ganyo zizan. Nala muka boy kok. Nala muka kok. Arama. Arama. Ah. Ah. Mbongo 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 zwa kombien na telefone ya mtu. Eza sujet tokolobela. Tokolobela sujet aram. Ministre Kibasa Madiba. Waza. Na ministère wana za interpelle lelo na Assemblée Nationale. Azali wana. Aza kaka soga meki ko samba bazo olole. Zong seba inite. Eza ya koyinda kuna na Assemblée Nationale. Deuxième sujet toza la sujet ya marche. Ya lamuka annulé. Baboyi makambu. Martin Fayulu wa Monique Soda ke marche. Bagage ya tour o ya noir ra ya violet. Eko yako bibisanga miyoyi na munoko. Aebrisi jantini ngubila lobi jantini na boyi makambu. Lokolo bokangi kote a poma tete. Toko beta de solo. Voilà les deux sujets. Oye albitra kolo bela mkolo mwalilo. Toko sala mwa analize. Pwete ke tuye ba nini ezali kole kana. Ojis na kati ya makambu oyo. Tuye ba verite ezali wapi. Nini toko kwe reteni. Nini toko kiko buaka. Na pesi binombote esika bozwami partout dans le monde. Oyo bolingaka chaîne nabino Elite Télévision na sengi nabino bo s'abonner massivement eko sala biso kitoko bo partager pe ba émission ezo sala biso bien toza na fier rebelle bino bande ko nyonso obo pesa kabiso confiance na Elite Télévision na musala o tozali ko sala ba message nyonso boza ko komela biso e yake komela kabiso na niveau ya WhatsApp ata oza wapi ata oza na se ya mai eko maka. Pe to répondre à Kanabiso, numéro Isali wana pona ba information non surtout ba actualité non so bozali koloka awa na Elite Télévision bokozwa yango oya bino humble serviteur mouta ya tongo villageois du sang arbitre ya peuple lingale tengama yeyo na pesi bino mbote to fongoli dossier na mayematali dossier ya ram ki basa Madiba. Bande konangayi, mboka ezap na pasi. Kolia pasi, kome la pasi. Puisike batu mususu bazolo bage, batu ya yide pesi bazaka bajalelo, balingaka kolobela baka mboa veritete. Non, epa nangayi ezalaka bongote. O ezali malam, tobeti maboko. O ya mabe, nako denonse yango. O ya mabe, nako denonse. Yangwana lelo na ye na solo na ba imboka, ba kongomani, oyo balinga kabiso. Ni voto za kukendele na gouvernement na biso, ezali malamu te. Awa na za kusadrese na premier ministre Sam Lokonde. Jean-Michel Sam Lokonde, eleki, eleki, tika boye. Ye bise mwotu na yo kibasa Madiba wana zo yibe biso ba inite na telefone leke bele. Eza nini ko? Mwabandu ko benda ba inite ya ba toko miso gina ba 4000 inite. E silaga nini yangwe silaga te? Nasa ko senga na IGF. Ameke ko landelonano ba inite na biso. Oyo ministre kibasa na direkter na ye general ya RPTC. Ya chargé à télécommunication. Bozo ko zo biso ba unité. Bo informé biso te. Bo lobite ke bo kate biso unité atake. Niveau ya 100 dollars bo lobite. Bozo kate biso ba unité. Na tongo bo kati. Na moi bo kati. Na buto bo kati. Djur wano na biso mpiake le kingai. Na chesa unité na ngai. Na benta te mwa mutu. Mwa liloba ya koloba. Na kuti unité nyoso mbo. Kapi makambo yako miserie. Babenda katano nwanta. Botike la taba tumwaji inite. Me bino bozo kamata nyonso. Bilan.
ya monsieur Kibasa Madiba eza zéro ngai kutu na mitu na kake na gouvernement ya Lungambo salani na gouvernement ya Lungalunga o salakanin pone ni ba reconduire yo lisusu puisque yebi sa biso ran bila na yo on fou kata ba unité belé ele ki hein tout ça quand même batouté fachi taro na likamboyo mboka ya pashi mtu wako zuwa kama 50 unité na ya zocha mtu wako zuwa 100 unité na ya che desa che ale wakamati bendi unité wana olobi mboka elengi soto mwona ka pas ba mbobe na bino bino nje bozo lata vest olati vest olati kila mfwengi na yo na jipa na yo ya malili oyoka kakitoko oyoka leke leke o bende na unité karibina bachela kabino ya ofele biro ya ofele ndaku ya ofele bilamba ya ofele kolia ofele agent de poche ya ofele bino ba ministre mais olewo tika biso ozo benda ba unité en désordre na loba na lobate kanga kingai munoko konga lobate na loba yeye na ko bete le ministre maboko ministre oyo aza ko sale la vision ya peuple mais ministre oza en dehors ya peuple na ko bete le maboko tena ko tekela ko loba bola mona yete o tekela ko zalate nyonso ezaka kake o bebi sa bafinga mokonzi ya mboka bo bebi sa bafinga ka mokonzi ya mboka po bino boyoka bien ozo bangisa biso oza mulayi biso to abatu amiguse ya wakate eleki haram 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 ango so gaza la kwa pso na ye bagata kote haram avandak na ingana ya kosila na na yo po bakongole balembi bodi boyoko après avoir organisé mirulu na ngai na changu le 3 dimanche oy soki na silisi na koya koluka na ko organiser marche pona makambu ya ram eza teke wotika kukati unité mais na landele ke ozui ba unité na biso eza combien mbongo eza combien ekei wapi ezo sala nini okosela bataki so bozo kosela wana après bozo akaba problème wana bwana tsaka siko institution ya chef de l'état na présidence ke non mbongo ane ke na président e ani mensonge po bat biso ba ko ko organiser ta communication na binoke so bo kati biso mbongo après boye ko sale le biso évaluation ke non bota la ba congolais ba za 100 millions to si to kati 88 millions et pesibo et pesibo boye bi degré ba unité bozo ben de biso boza na combien ya mbongo ezalakate soke ezalatake bongo unité wana bozo kata biso ke bobombe la ka biso na bona ne uto le premier tole ya ofele tomela ofele elinga uzali kambu mususu me au boka tango kaka boyi unité zangi mutuna makulu ezalakate ezalakate boyo gala kape ba kongole mawa biso soldat na biso ezalaki le peuple d'abord toyaki na pouvoir mpona kosoutenir mokonzi ya mboka ke mokonzi ya mboka mpe arezone mpona bapeuple na ye oyo basali oyo bapesi ye pouvoir oyo bapesi ye mandat nde bato oyo ya kosalela évaluation na 2023 mais tomoni bato ebele o baza nzinga nzinga ya tata mokonzi wa ekolo bazali na vision te ya le peuple d'abord muke nde bazali kosalela peuple likambo neti ya ramba oyo e mwa ya pamba bazokata bato ba unité chaque semaine bakataka unité bakataka unité eleki esalaka te naloba naloba te oo ya ko intimidenga o intimidenga ni ya malamu tokobeta baboko ya mabe tokondane yango tosala association te yake peuple abanda kolela tina makambo ya mike wana no
Mokonzi ya mbonga lobele ki likambi ya rama woyu. Ayebisi yo kibasa malibake ministre. Botele likambi wana malamu. Obe chika rao chika liko landilo pesi biso explikasyon mokote. Yona direkter na yo ya telekomunikasyon wana ya RPTC wana. C'est ça normal, tiens. Boyokani, vous signez votre contrat na bino, côté vous signez votre contrat, to yebite sokeza a dire nini. Après vous bande ko bolongo le biso ba téléphone ya pirater. Gaza mbongo ensemble téléphone ya original là. Bolongo bo bongisina ba téléphone ya original ya nombre ya ba congolais. Soki bo bongisi yango monta wana, après boye nango. Bokabole libiso. Ale tolongo li ya bika la kasawa. Totika li ya original. Après to bandu ko somba. O bolali bo la muki na tongo o. Bodongo la ba telefone ya pirate. Yo moni mboko eza abilo kwa original. Ke sombe lo kwa original ya share wane. Yo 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 po oli ya ofele. O mele ofele. Boni bo yoko. Toka memba tuti. Dosia ram tolendi. Mokonzi ya mboka ba kongole ba lembi po na ram. Tala likamboyo. Bazoli nga ba fing sayo. Na likambwetali ya ram. Eza lakate leki. Kibasa arete moraji na yo ya bakubende biso ba inite. Kibasa maliba pardon. Pardon. Excellence eza lakaboyete mokonzi. Ye biso ba tunaya RPTC wana. Kontra na bino wane sila. Tolembi. Ah! Le secrétaire général au Christian Kapouli, tel est le bon temps de Kamboy. Ma carte de l'unité était moi général. Jamal Kabunda, ma carte de l'unité était. Ah, vous allez qu'on samba dans l'assemblée, wana. Vous allez qu'on samba, kuna. Tant qu'on zo samba. Vous zo samba. Et là, vous expliquez, bato, ezo yé banate. Ma kambo, ezo expliquez, bato. L'assemblée, kuna bazo, baye, bazo, yoke, lokote. Boka, taka, biso, ram, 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 ram. Ram, alie, inite, ah, moutou, tondak. Mais ram, azo, tondak, te. Boni, boye, ko. Ram, wa tondak, te. Ram, wa tondak, te. C'est la vérité. Nalo banalo bate. Tobanda ko privilégier. Makambo peuple la za gumone la passe. Tobanda ko privilégier. Nako privilégier yango te. Kibasa maliba. Na directeur général ya RPTC. Bisika bozali. Sifle kanga bino. Ete ya bino. Eleng sa bino. Bozo ki sa biso ba unité na biso. Eza déjà combien. Obo subo bendi biso. Boye bisa biso monta ya mbongo. Mbongo wane kosala nini. Esika wazali sifle landa yo. Na ensemble kuna kweya. Kweya. Ale. Pardon. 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 Boye te. Boni boye ko. Ataba liyaka. Muntu aliyaka kwanga atondi. Muntu aliyo fungu atondi. Me oya rama azoli ya inite ya batu. Azoli azotonde te. Merci beaucoup. Eza dossier on a yela ki lelo na vande lango mingi. Puisque Congolais nyon swata na mutuka. Ata wapi. Congolais zole la kaka. Inite bozo kata na ya mukonzi ya mboka. Puisque za normal. Ya mukonzi kute ngoni pas. Ba ministre msusu wa benga lobi. Ba cheli ye mil inite. Ba kutina telefone vide. Andoto ya boe reve. To ako tika binote. Boni boye kwa. Boyoka, so boyoki te. Nasa ko organize marche. Jantini, so monika dokumana nga yele ki sango mbangu. Pese yo pe bakata ka yo ba inite. Yala ka boyete, ki baso woyo vrema zo moni le biso. Bila na yo, kongo na yo toko yebe laka ya ministre wo. Excellence na biso ki basa maliba yake. Na dosye ya rama. Nde loko to maintenir kaka na ministeri na yo wa. E seto, nga zo moni loko msusu toko retenir te.
secteur wana, secteur wana ya télécommunication wana sogi ezanin na directeur tozo benga ye ya RPTC wana ya télécommunication a expliquer biso ako ko expliquer biso le côté chef kende nanu kuna kende na ko tale le biso nombre ya ba unité we ese ke ikuna. Merci beaucoup tozo le dossier ya Martin Fayulu Majiji na Adolphine Makanja Moses Tuyaye. Bande ko baboy marche. Ba mweni ke mbongo ya kutinde la batu bazu wa babis. Na yipen, na matete, na pompage, et a te. Batike li bino kluar, bandaka po matete. Ti triomphal. Me, batu baboy, balingi ba bande la ka de bonom, quartier 1, bake nde kuna. Nde seke bo mweni la population ya quartier 1, Yanjili, na Pascal, na Kingasang, na Mikonga. Bango nde bomoni bango bozo wakabinu bango. Loko na babule na bino ya GD6. Bo bapiyote, bo nying saka, bo betaka. E alakate, balembi. Merci na jantini ngubila. Bando bandaki na ki gouverneur. Ya yo msalo salituro ya malamu ya ngwane. Bila na yo ya liboso. Kou de chapeau pour neutraliser Adolphe Adolphine Makanja, Adolphe Muzito, Nandeko, Martin Fayulu Majiji, député à Lukunga. Mais ba vota yo na Lukunga, oza na population. Pona nyo ko bandele marche na Lukunga te. Na chango, ata 5 sur 5 ya lupango oza na ngote. Ko mazo linga kaka chango. Na sina yebi saki bino eh, soki bo monike kombo ya kajima na seni bobo yango. Bolu kata kombo ya bombe. Boche boche bolukinde ku bombe boche yeku na nasini. Seto. Tukati makam. Oto boluki. Chikat. Boche kuna. Seto. Boche kuambriye biso. Boche kuambriye biso. Na devos kitoko na mwone elobi. Azo weno kukanga foto na jantini ngubi. Na branchar mungomba. Soko mungomba. Azo weno. Eh. Na politike. To mwone teyatre. Eh salaka boyete. Eh. Bonne boyiko. Putika bamar shango ole bo salata ya ram bozo salate. Karcho ya mpio di bozo salate. Oh. Bandeko ata bo moni na zolo bo boyika même zo toza kotungisa. Za kotungisa me bolingo na bino nde bozo mona na zolo tango na zolo ba bozo moni. Ana ba pota na munoko. Misusu na makolo. Ambri na ambri partout. Arbitre azo ka bien te. Awa ata muntu akoyokela nga mawa akozala te. Awa muntu so alinga yokela mawa foka finga. Depo wa yoke bien. Nabika ta muluba wana. Bilo wendi na zolo. Muno koiza lokole. Finga ngai. Nalinga kayoka. Me malamu na opo sabona. Pe upartaja ka bilo wana bishu. Siko na ulobe nini na yo. E apre woyebi batoba finga ka mingi wana. Ndeba partaja ka ba emisyon makasi. Azo kubwa ke la bande kuna yeba finga kwa na yibu. Sabone, sabone, otalaka mulubo wana. Ndele loko na lingila kabino kaka yangwana. Fremana yaki le loto solo la ba dosye oye puisque ekomi serye. Martin Fayulu. Alobi ya kupo organize mi. Bando bandu kuorganize ba mitingi na Saint-Thérèse. Ezo change pe loko te. Na yoki prince penge ako senga dialogue. Dialogue ezate. Dialogue, exacté. Ce peuple doit profiter ni na dialogue. Exacté. Moi, c'est préparé pour l'élection 2023. Le seul moutakote le devant peuple congolais na bilan, c'est le seul Fatibeton. N'a pas na bilan, y'a qu'on présente devant ma peuple na yé. Et ça, bat moussous n'yon soubatika le yote. Tout ma dossier n'yon soubimio y'a baramoui. Et ça, kaka pour na ko. Mokonzi ya mboka penza azande loko kolo. Batu bazolo bapona ram. Sa normal te. Yoke la kape ubo. Tali pe population bobo yoke liye mao. Weni Fayulu yoke liba milita na ye mao. Halubi naboyi, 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 mash. Naboyi na kendo kumona ba gazi ya ver na ya viole na ya noir. Pardon. Ba marche au Kenango wapi.
bah marcher. Et elle a raté. Et ça l'a raté. Faut quand même, tout ça dans la bolingo en boka. Tout est l'intérêt à Congo. A tabino batubo salana mokonzi en boka fachi béton. Bobo sanate, population bomona na bango passe. Bobo sanate, batu oye bakoya ko voter bino 2023. Sale la population malam. Tala lelo e batu akabila ndenga bako boko futa masumu. Tobo ipe bino boya ko futa pe masumu mokolo mususu. Bo sale la population malam. Mokonzi amboka zo bunda ye moko. Coup de chapeau na ba ministre nyonso ba ko sala lit ya le peuple d'abord. Oye bazali ko accompagner mokonzi amboka ke a réussir na ba manda na ye. Mais ba oye nyonso bazana makambo ya ke mokonzi amboka a échoué. Ah, ngai na bino tokoyoka na tia tamoke. Voilà. Makambo na ye la ki bino mokolo mwalelo ke to solo la. Po soki to solo la kite. Nani mususu wa kongolo bele biso makamboyu. Foto solo la boyi. Li solo ya ba kongole. Esi la kana ba kongole. Me fayulu alembinze la. Fayulu azo bangi sate me alembinze la. Yo mtu olo ba wo fayulu azo bangi sate. Binoponane. Fayulu azo bangi sate. Fayulu alembi. Fayulu azalake na makasi ler Jean-Pierre Mbemba azalake. Me depuis Jean-Pierre Mbemba kei. Eloko mususu ezate. Wana boye bakango bongo. Yango tozali ko senga na bandeko nyonso oyo bazaba kongole to soutenir mokonzi ya mboka to soutenir gouvernement na biso pa partout o bazaba ko yiba biso ba unité ba kozwa unité bazokata tozoye bata nombre te net mutso tunire basiba kati o combien de unité ako yeba nombre ya unité te Ba yebika pourcentage ki etigali, to su to katyo 70% etigali 30. Nde message batin de la kabiso. Eh. Ozo zo binoko ya monto, ozo minoko, ozo mizuele yo moko. Ha? Me siko zo tin de la ngayi ke nasina katyo 80% etigali 20%. Oye tango zo wa kiwana, gana yebisa ko zo wa. Toko samba na kibasa, biso population. Eh, bere na biso bo zo unité, o sanko senga. Ozula mukakaka na tongo boy mbii ekei allo banalo bati tele seconde azo to kan ensemble ba zo tu na zo ko répondre loko mokote boni boye ko bogala biso maoko eza malamu te merci beaucoup bozala ki ebrele pona kolande émission bolinga kamingi ya libitri ya peuple partout dans le monde et sikanyo subozali Na pesibino vraiment mbote belé na bengi sibino e belé les trois. C'est dimanche oyo na 14h30 na arrêt carrière. Bana nyosu ya chang bandaka kama ya njili. Ti to kiti to komi na liberté. Liberté to koti Pascal entre Monkali, Kingasani entre Mobutu, entre Mikondo. Tolongwe Mikondo entre Badara. Entre Badara, entre ya Seta. Quand Seta? Tolongwe Seta, to komina arrêt carrière. Arrêt carrière, to komina terre jaune. Boye bagay na ouk maîtrise biloko na ouk. Tolongwe na terre jaune, to komina Fobank. Arrêt 3 payot, 3 payot. Fobank, Kampem. Bibwa. BAT. To keina kinkole. Bande konyonsu ya maluku boya e belé. Na bengi sibino atana zari maladi. Nako bengi sibino boya. To solo l'ensemble pour makambu ya mboka etali biso nyonso pwete ke to bundela mboka na biso to soutenir mko antombolo mo mai fachi beton avec le bic rouge merci bozala ke belé merci na ba ndeko nyonso ba abonné fidèle nyonso ya Elite Télévision bo partager ba émission merci na équipe technique oyeza ko accompagner biso mokolo manelo ndeko Jacob Azaliwana ndeko Neemi Bazaliwana bangonde balambi bichop chop pwete ke ebi maleke leke Ndenge bo mwona libitre le lobo ya taza maladi. Me bo mwona bazo bi misangai loko le montuna uti Bruxelles. Ezali na bokasi. Oyo tatana bango bafuta ki misolo. Pwete ke baye kola misala wana. Paper na bango basiba mwona ki vizyo ya bombe. Ole batinde kabano na bombe balobi. Alebo kende na klasi ya kotala ndenge ya kojoje batu. Kamera, montage, tout. Bazala kao 4h balongo ka 20h. So ki e suyo. Zwa di bango tout tangayi. Botika la malamu.
Etanda bino. Ete ya bino. Arama. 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 Keba. Pour que y'a l'homme bondo. Merci.